Ô esprit tout c'est puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Kongo. Eza teke soki mwana ke epai ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata azwa manduki ya bomba ye te. Oh la vie passée mawa oh la vie passée mawa. Oh Congo passé mawa oh Congo passé mawa. Oh liwa passé mawa oh liwa passé mawa. Ona nini yango la vie passé mawa. Ona nini Congo passé mawa. Ona nini liwa passé mawa. Ona nini la vie passé mawa. Ona nini Congo passé mawa. Ona nini liwa passé mawa. Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Zambe apesa mutu makoki pe bakapasite nyonso ya kobimisa bato na boumu, me bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh son enfant. voilà, ba mama ba telemi. Oh nziam tat, kalkan nziam. Oh sali nini pasi mawa toyibi nini pasi mawa. Tolala wapi pasi mawa tokende wapi pasi mawa. Oh kona nini la vie pasi mawa. Kona nini Congo pasi mawa. Kona nini liwa pasi mawa. Kona nini la vie pasi mawa. Kona nini Congo pasi mawa. Kona nini liwa pasi mawa. Loi esili, grâce esili, et comme étant y'a vengeance. Oh vengeance, sala mon sala na yo. Oh kende dize pasi mawa na politique pasi mawa. Na Kinshasa pasi mawa Ubele tondi pasi mawa. Oh ona nini la vie passé mawa. Ona nini Congo passé mawa. Ona nini liwa passé mawa. Il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh oh liwa pasi mawa oh liwa pasi mawa. Papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Oh papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Ona nini yango mai na miso bana na nzambe ekomaka poison na kan ya bangula. Bana ya vengeance, système ya légitime défense. Voilà. Ezali moment ya koswana te, ya koluka ba raison. Oh biso ba chrétien, biso église noire, biso ba musulman. Ah ezana moment ya kobondela Congo, Congo dénominateur commun. Oh
gloire. Oh esprit, tout c'est puissant. Okendero pampasi mawa. Ozonga en Afrique pasi mawa. Amerika pasi mawa. Asia mpasi mawa. Wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier bakumisaka biso nde ba chef de terre mawa. Armée à vengeance éliminer bango. Tout puissant yé pour na Congo tout puissant. Pasi oh ils ont changé. Pasi kende na camp ya ba mercenaires. Kangola mboka mpasi mawa. Oezaka kangola bana ya vengeance mawa. David liboso na koleo bala mpasi mawa. Akenda iteka kana maloba. Oboyi ko bala mpasi mawa. Mais akenda kina maloba bena libanga. Oboyi mawa. Bana na nzambe baleli mpasi ba changer ndenga kokunda bitumba na bango. Papa baleli mpasi mawa. Bandimi baleli pasi mawa. Ona nini yango? Ona nini la vie pasi mawa. Ona nini Congo pasi mawa. Ona nini Lyon pasi mawa. Ona nini la vie pasi mawa. Ona nini Congo pasi mawa. Ona nini Lyon pasi mawa. Esprit tout c'est puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Paye débit à temps. Pona bato mabe tika kokoma baninga pe bato malamu tika lolendo ya pamba. Tika lolendo oyo nde moto tika kipomba ya pamba. Oyo nde mai tika kipomba ya pamba. Oyo nde mopepe kusuka. Esangani basila kosuka ekomi molunge yango tobengi lumbe lumbe mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Bokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Corée d'Atambira bakutanaki na lumbe lumbe mpe mwete mwete. Yo pona nini oyoka kate yo ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas les magiciens bakutanaki na lumbe lumbe. Yo awa pe na vengeance mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi
mwete mwete lumbe lumbe kasi bana na nzambe mwete mwete bozala tranquille boza na problème na moto te mokolo suka ekozala na Afrika mokolo suka ekozala na Europa mokolo suka ekozala na Amerika lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo mama mwete mwete bunda na moto kangaba lumbe lumbe mama mwete mwete na mai yo lumbe lumbe mama mwete mwete mpe na mopepe kangaba lumbe lumbe mama mwete mwete bien aimé fongola motema na yo changer position mokolo suka ekozala na bandoki mokolo suka ekozala na barishe mokolo suka makambo ye mabe politike mokili echauffe yo lumbe lumbe mama mwete mwete lumbe lumbe mama merci mwete éternel mwete yo lumbe lumbe mama mwete mwete merci mon père sereba lumbe lumbe mama mwete mwete merci esprit tout cette puissant mama mwete mwete mutu na mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi mokolo suka ekozala na lifelo mokolo suka ekozala na lifelo mokolo suka ekozala na lifelo yo yo mokolo suka ekozala na eglize mokolo suka ekozala na eglize armée ya mokolo justice suka ekozala na eglize esi ekiti yo a mettre fin na makambo teya nyonso bango tuna bango venger bango juger bango les jours vengeance kanga de bango l'éternel vengeance kanga les bango jours de mon père aujourd'hui tuna bango c'est le jour de vengeance okoéchappe ndenge nini ndeko na ngai tolobaki banda kala oboya ekoyokela biso tala sikoyo mokolo ezali ekozala somo mingi mokolo ezali ekozala na Kinshasa mokolo ezali ekozala na Katanga okokimela mokolo wapi ezali ekozala na est ouest to nord mokolo ezali to na sud ekozala na Kasai mpo na afrike ebebi yo mpasi ye mawa oh la vie mpasi ye mawa oh Kongo mpasi ye mawa oh Kongo mpasi ye mawa oh liwa mpasi ye mawa oh liwa mpasi ye mawa ona nini yango Amen. Tobetela kolona biso maboko. Tobetela elonde Nzambe na biso maboko. Gloire au Seigneur. Merci. Amen. Amen. Nzambe apambola biso. Amen. Nakanisi na kati ya semaine oyo bozali koyeba ke Nzambe ya mawa, Nzambe ya bolingo alobelaki biso sur les combats spirituels avec victoire dans notre camp. Amen. Amen. Soki otangi makomi na Luc 18
okokuta verset moko elobi le juste vivra par la foi. Bayenge beni bakobika bakozala na nzela ya nini ya kondima. Nde bomoi oyo biso bana na Nzambe toponi. Bomoi biso toponi ezali bomoi ya vivre avec foi. Amen. Amen. Ya vivre avec quoi? Avec foi. Nde bomoi oyo biso toponi. Lelo tozali ko partager toujours na kati ya combat spirituel avec victoire dans notre camp. Lelo tozali ko partager sur Dieu notre créateur azalaka na kanaye. Amen. Amen. Nzambe azalaka na kan na ye. Batinda mi ya Nzambe bazali na kan na bango, o kan oyo bango bapona. Nzambe azalaka na kote na ye. Alors chaque likambo eloba makana monoko basakoli. Chaque likambo oyo elobama na monoko ya basali oyo ba précédé biso na kati ya évangile kobanda na loi ya Moïse na ngolu ti na troisième livre oyo tozali na kokoma oyo ezali livre ya vengeance. Chaque basali wana, chaque elobeli ya Nzambe bamo nyonso prononcé par l'Esprit Saint, chaque liloba ezana tina nango. Amen. Amen. Tango makomi ezoloba ke Nzambe aza Nzambe ya mawa, ezana tina nango epekisite ke Nzambe aza pe Nzambe ya kanda. Amen. Amen. Tango baza kobenga ye Nzambe ya ngolu, le Dieu de la grâce. Epekisite azala Nzambe ya vengeance. Alors Nzambe na bomo ya mutu na chaque temps abimelaka mutu to bato. Lelo akobima boye, lobi abimi boye, lobi abimi boye, lobi abimi boye. Alors bato na mokili bango balingaka ko définir Nzambe na ndenge na bango. Kopesa Nzambe balingi ko obliger Nzambe akota na nzela na bango. Or créature nde ya kokota na nzela ya Nzambe. Créature akokene na kan ya Nzambe. Po ye azali créateur, visionnaire, disciplinaire. Ye mutu aza ko tracer nzela, ye nde mibeko. Yende constitution na biso, yende ba code na biso, ye moto asali ba code asali mibeko oyo biso ifoto ya to sala nini to code mezana bato bango balingi Nzambe akota nde na nzela na bango. Amen. Amen. Na kati ya grand thème les combats spirituels avec victoire na kan ya bana na Nzambe. Lelo tozali koloba Nzambe azalaka na kana ye, na nzela na ye, na mibeko na ye oyo esengeli biso tosala nini tokota tolanga. Amen. Amen. Soki okoti na kati ya mibeko na Nzambe, na nzela na ye, na ndako na ye, okomi kolanda nde ye, alors soki pasi eyeli yo, ye pe na tour na ye akolanda yo. Soki obungi, ye na tour na ye akoluka yo. Oyo ndimaki kokoma ya nani? Ya ye. Amen. Amen. Nkolo azana kana ye.
soki coupe du monde eza kobetama, France azobeta na Brésil, France azobeta na Cameroun, France azobeta na Portugal. S'il arrivait que arbitre a sifflé match wana azali français. Amen. Amen. Atako na mibeko na bango ya football, arbitre azali juste et neutre. Mais na kati ya motema ya arbitre wana, il faut banani ba gagner. France. Pona nini azana makila ya ba français. Amen. Amen. Biso tozana makila ya Nzambe pe ya Congo. Oyoki ngai? Amen. Susi na ngai na yo ekozala liboso Congo na biso ekangola mapoto za ya wapi ya Congo. Okokuta te na kati ya Congo awa Camerounais moko atelemi awa, Rwandais moko atelemi awa, Français moko atelemi na Congo, oyoka ye na kati ya Congo abandi ko défendre ko bika ya Congo lokola biso te. Nigérian ya yebi na yako teka na luka mbongo na Congo na kosimba zimbongo na ngana ke kotonga wapi na mboka niko bika ya Congo evandi na maboko na biso. Yango kokuta ke ba oyo bakanga ba oyo baboma ezali banani ba Congolais oyo batelema mpona kobika ya mboka na bango. Amen. Amen. Ba oyo pe bayokaka susi ke likambo na Nzambe ebeba te ekufa te ezali ba oyo baza na makila ya molimo mosantu, ezali ba oyo baza na kashe ya Nzambe, ezali ba oyo Nzambe apona. Amen. Amen. Me mutu oyo ake kokota na eglise na kindoki, mutu oyo ake kokota na eglise parce que batindi ye na anera akende kosala nini, kosurveiller, kocontrôler, kofile. Est-ce que mutu wana aza na posa eglise ekende liboso? Est-ce que mutu wana kozala na posa ke pasteur ate ya bosolo? Parce que ye ake kosambela te, ye batindi ye mission. Amen. Me yo koyoka susi ndako na Nzambe ebatela bato babika, ndako na Nzambe na biso emata ekende wapi liboso. Bosolo ya Nzambe esala ni eteyama parce que yo oza na caché na makila na ye. Amen. Amen. C'est pourquoi mboka ebongaka na maboko ya baponami ya nani ya Nzambe pe na maboko ya bana ya mboka. Yoki biloko mibale wana. Tala mwasi ya liboma tango aboti ya ye mwana alinga babotola ye mwana. Yoko ya na susi nazwa mwana na maboko ya moto aliboma po akomelise mai oyo eza na tina te, akolese biloko epola, akomema mwana na kilo te, mwana kozwa traitement te, wana susi eza na motema na yo. Me ye akoboya kopeso mwana po mwana bimi na libomo na ye, ye pe na ndenge na ye ya liboma aza na susi ya mwana na ye. Po na ye moto alingi abotola mwana na ye azomona alingi ake eboma ye. Amen. Amen. Alors monguna mondele, ta onaza kobenga monguna mondele, ezali mondele oyo azali ko troubler Afrique. Occultiste ndoki ya makila wazali ko troubler bokonzi ya wapi ya Afrique. Monguna mondele na kati ya calcul na ye ayebi ke poto baby sa bamboka ya Afrique il faut tozwa mokonzi na mboka oyo akende kokota na mboka wana, ya mboka wana akende kokota na mboka wana poto diriger bango malamu. Tamba koza Togolais bakomse mokonzi na Congo Brazza to na Congo Kinshasa
mondela koyebisaka ye d'ailleurs mboka wana oko mokonzi eza ya yo te soki osakani tozosouleve peuple contre yo akobongisa mboka wana. Amen. Nzambe aza na kan na ye dimanche ya lelo kanga. Amen. Nzambe azalaka na kan totalaka oyo makomi elobi la nature ne vous enseigne-t-elle pas ovandi ozotala catch américain okomona ke bazwi katiere mosusu aya koarbitre match oyo ya sport mokomona katiere aye koarbitre aza deja na katiere na ye oyo ye azolinga katiere wana sala nini aganie mokomona azosifle pe prep aza na kan. Amen. Ebongo ndenge nini bolobaka nzambe aza na kan te l'église est au milieu du village wana na politique ya Afrique na ya Congo soki bato na nzambe babandi kotelema bazotelemela mabe babandi kotelemela mbindo na kati ya bapouvoir ya mokili okoyoka bajournaliste ya bachaîne ya télévision bakomi l'église est au milieu du village. Ils vont l'église est au milieu du village. Ba ministre bango baza au milieu du village te. Ministre fois au milieu du village. Service ya justice ya police ya armée fois au milieu du nini. Au milieu ya Bruce. Présidence de la République fois au milieu du nini. Du village. Amen. Quand on dit l'église est au milieu du village, c'est-à-dire que l'église a inakate. Aza kwa annoncer bosolo na moto nyons. Lokola biso ba messager ya vengeance. Ce qui te lobi l'église, notre message à vengeance au milieu du village. Mabe etikali mabe malamu etikali malamu. Moto nyons akosala malamu. Ozala ya religion. Ozala na bato ya révélation. Ozala na pouvoir, ozala na opposition, ozala wapi, ozala mo pagan, ozala mo cliché. Ceux qui osali malam, toko soutenir malam. Ceux qui osali mabe, toko telemela mabe. C'est ça l'église au milieu du village. Amen. Amen. Les pouvoirs en place il y a chaque pays, azali pe pouvoir oyo fois zala au milieu du village. Mais ba pouvoir na mokili, bomono ya keza na parti pris. Parti nango akosala avantage na élection kopesa mbongo na ba parti na ye kopesa mbongo na ba fanatique na ye na bato na ye po anuire ba parti mosusu oyo ezali pour ye te à 100%. Po apesa parti wana mbongo il faut chef ya parti wana azala corrompi akoma ya ye hein. La tango bango mokili bazali au milieu du village. Alors ceux qui va prophète va télémer la vérité boyete ndoko yoka ale ba journaliste ya ba fanatique ya ba pouvoir ya mokili ba comme na ba télévision l'église au milieu du village, comment cette église là et comment télémer la pouvoir établi, comment prophète comment télémer la pouvoir établi, l'église est au milieu du village batanga kama komi bien te. Amen. Amen. Il faut tous makomi to vandisa. Que dit makomi? Makomi est lobby. Toute autorité vient de qui? De Dieu. Wana makomi moto lobby. Bon côté. Bon. C'est-à-dire mokonzi oyo nzambe aponi. Na lobby te mokonzi seni to seni. To coup d'état ya ponité. To ba calcul diabolique ya mondele te. Mokonzi nzambe aponi lokola David. Ce qui a vu bokonzi okomona peuple na ya bandi ko sepela. Amen. Na makambo za ko sala. Ezala ba o balingaki yete ako travailler pour na bango. Bongo te parce que bango nyonso baza bana na ye. Peuple na ye ba citoyen na ye.
C'est ça, autorité établie par Dieu. Amen. L'autorité établie par Dieu. Une justice bien posée par Dieu. Alors, Natango oyo, justice ezali juste. Bato na Nzambe ba encourager justice wana, ba magistrat wana, ba avocat wana, ba juge wana, que oui, bosembo ezalaka boy. Bozana ngambo ya nani? Ya Nzambe. Mais natango oyo justice ezali pourri. Justice wana ezana ngambo ya Nzambe. C'est quoi wana justice établi par Dieu? Bato na Nzambe ba ko éclaircir, ba ko telemela justice wana. Amen. Amen. Ba ko telemela mauvais comportement ya police wana, ya armée wana, ya politique wana. Sans crainte, parce que les hommes de Dieu bazali classés na kati ya ba serviteur ya mboka. Amen. Amen. Na ba constitution ko ya les bons hommes de Dieu faut ba classer bango comme ba conseiller ya mboka. Les hommes de Dieu bazate ba conseiller ba chef de l'État. Baza ba conseiller ya mboka, c'est-à-dire et le chef de l'État, eux le ministre, eux tous les citoyens. J'étais automonaka pasteur fanatique de pasteur Azoban bakopanzangai église T. L'homme de Dieu, toute la nation, peuple nyons, bazali église naïe. À côté ya sangomala, nabosembo, nabosolo, pona lobiko, ya mutu nyons. Amen. Amen. Lelo nazo parler biso sur Nzambe azana kanaye. Nzambe azana kanaye. Mutu akosa binote. Nzambe azana kan. Natanga na mukana ya proverbe. Verset moko elobi boye. J'aime ceux qui m'aiment et ceux qui me cherchent me trouvent. Wana maloba Nzambe na nzela ya Salomon. Nkolo alobi nini? L'Éternel alobi na lingaka ba oyo balingaka ngai. Si wana Nzambe, bo esika wana église au milieu du village. Amen. Nkolo alobi j'aime ceux qui m'aiment et ceux qui me cherchent me trouvent. Na tango wana Nzambe aza église au milieu du village. Azui kana ye. Aponi kan. Amen. Amen. Ndeko na ngai kende na kan ya Nzambe, yaka na ngambo ya Nzambe. Ba oyo nyonso aboyaka ngambo ya Nzambe bakomaka ba adversaire, l'ennemi de Dieu. Nde bango nde Nzambe abetaka. Oyoki ngai? Amen. Quel que soit bozwi na ye, soki otangi na makomi okoyoka nkolo abeta un riche. Oya banda komi komisake nazana bozwi nazana bambongo. Mwanja bimela ya tuni ozana mbongwe. Pema na yeza maboko na yo. Oui, nazana mbongo. Nkolo alobi tokotala soki lobi okolia mbongo na yo. Aliaki yango? Amen. Amen. Mutu akosa yote na ba discours diabolique. Mutu akosa yote na ba enseignement diabolique que Dieu n'existe pas. Nzambe azate. Baloba kala kozonga wapi ye Nzambe azongaka d'une manière d'une autre. Biso ba oyo toza retour ya Christ. Amen. Amen. Mais lokola bana Nzambe baza na distraction bazelaka Yesu na lolenge ya religion. Moye ba mona ye ezate. Amen. Amen. Emmanuel et Christ si ezalaki retour ya Moïse. Mais est-ce que basosola yi? Est-ce que bateya bino yango? Amen. Amen. Moïse kasi ezalaki retour ya Joseph. Lorsque Dieu vous visitera na mboka oyo bozwa yangai mikwa toke. Mikwa bakozwa, mais esprit bakozwa yango? Esprit du prophète oyo yebaki secret ya spiritualité Égypte ezongi na kati ya bana Israël. Ye wana abotami. Mwana ngo azobota mabo bolanda nga bien.
soki Moïse oyo ayaki kobimisa bana Israël bato bayebi ye te, mais tika esprit ya vengeance a révélé bino. Ba prophète bazongaka na se na moi mpona kosala même mosala. Moïse, Joseph mwana ya Jacob, makomi elobi ye moloti bandoto, makomi elobi ake kotala bandeko na ye na bilanga, makomi elobi bandeko ne basali likanisi baboma ye, n'est-ce pas? Ti mosusu abimisi likanisi ke tobwake na libulu, ti mosusu abimisi likanisi ke toteka ye, koboma ye erate ekomi kosala nini? Koteka. Koteka eza koboma te, bobo comme si moto esclave ake na Egypte. Amen. N'Égypte nzambe asaleli ye akomi mokonzi. C'est-à-dire l'esprit qui était dans Joseph et maîtrisait spiritualité d'Égypte. Amen. Amen. Après Joseph nakat Égypte qui voyait de loin comme prophète, alaki libota wana ke nzambe ako visiter bino boko bima na mboko. Mais aboyi ko yebisa bino ke nakozonga pona bimisa bino na mboko oyo parce que secret Égypte nga Joseph moto na yebi. Mais ba prophète bazalaka na elobeli na bango pona ko calmer ba tension ya bandimi ya kondima moke. Dieu vous visitera na sorti na bino bozwa koli ya mikwa na ngai. Mikwa wana etikala te. Amen. Amen. Boyoka ba secret mosusu tokomona ngo na kati ya semaine oyo. Bino boloba ke soki moto akufi aza lisu na tina te. Apoli akei. Amen. Si boloba ka bongo. Moto akufi akeit aza lisusu na tina te. Ebongo ebandi ndenge nini mikwa na ngai etikala na mboko te. Na boyi na tika l'esclave na mboko nazala mowumu na mboko nga na bino départ. Comment Joseph a obligé mikwa na yekeni tokomona ngo na semaine oyo ba secret ya bakufi bato bobenga bakufi. Amen. Amen. Soki oke kokufa na mboka bapai okomi mowumu ya mboka ya esprit ya mboka wana. Et surtout soki oza na nzambe te esclave na mboka wana. Zala na nzambe po ye mokonza mabele nyonso ayebi ndenge nini akosala esika bakundi yo. Amen. Amen. Botala Moïse abotami na kati ya mobeko ya makasi mwana mobali nyonso ifo basala ni Joseph kuna balokai basala ni Moïse azobotama bazoluka basala ni baza moto moko te. Amen. Comment Joseph prophète, il faut babomaye. Moïse qui devient prophète, il faut babomaye. Langage, boyoka langage, awa pobo détecter qui est cet homme, qui est celui-ci. Ndoko yeba pe mwana na yo azanani. Joseph ayebisi bango, nzambe ako visiter bino, boko bimaka na mboka oyo. Mikwa nanga bosala ni bokende nango. Mikwa etikala te. Moïse na tour na ye tango aye baluki pe koboma ye nde balukai koboma Joseph. Moïse na tour na ye yoka prophétie. Israël, Dieu vous suscitera un prophète comme moi. Yekuta zi courage ya koloba. Prophète ango lokola nani ngai. Mais aboyika koloba ke nakozonga. Langage ba prophète. Pona nini maloba na yeso bala na maloba Joseph so baza moto moko te. Joseph a risqué liwa, Moïse a risqué liwa. Joseph a laki bango nzambe a ko visiter bino, boko bima na mboko bokena mikwa na ngai, Moïse a zola ka bango lisu nzambe a ko susciter bino prophète lokola ngai boyokela ye.
Amen. Mikwa ya Joseph aboyi ekondama etikala kuna. Moïse mikwa na ekondama ki? Amen. Christ azoya kobota ma continuité. Joseph, Moïse, Christ, Emmanuel. Mikwa na ekondama ki? Tant Christ abota mi mopeko nini bimi? Babo mabana bikete. Bon pourquoi kaka bazolo kababo mai? Bazolo kababo mai. Bazolo kababo mai. Mutu moko, prophète moko, na mission moko. Yakobiki sabato. Amen. Amen. Yo oyo zaliawa, yo kantoza mutu alelo. Oza mutu akala. Koloba kande kona biso kule mutu akala kati na mikolo. Oza mutu akala. O viva awa na sena moi. Izana makambo sala na sena moi. Oyo so kante mfozo ya kozoka. Tokomona ngo na semaine oyo. Secret ya monde spirituel na monde physique. Secret ya bato eboloba bakufi na bato bazana bomo. Semaine oto sokota yango tokovandisa makambo. Amen. Biso toye kote ya bino te to balokaka na église sika moko na monotonie. To yeli bino spiritualité. Il y a délivrance, il y a développement. Spiritualité tombolaka mboka. Oba moto amiyeba. Il est qui? Pour tambola malamu no mokilio. Amen. Amen. Na tango moto abota maka, bo moni ye nelongi mosusu, bo pesi ekombo mo yasika. Nde bo benga kayeke aza différent na moto wana. A cause ya bakombo yasika. Me bayebaka moto wana ndenge nini na mission. Amen. Amen. Tozana 7 lignées ya bato. 7 mulongo ya bato. 7 rangées ya bato. Nde tozana bango na moki. Sur les plans spirituels, politiques et scientifiques. Amen. Amen. Mwana mobali mosusu aye na mokili. Il s'appelle Eli. Mokiti si moto. Amen. Amen. Na tango Christ azali koya bazali koloba. Avant Christ aya, il faut Eli asala nini? Azonga. Bato bazozela Eli abotama bamona Eli wana nzoka Eli asi azongi. Ole bapese kombo Eli bapese kombo mosusu. Mwaye bato ba comprendre ye ezati. Siko bilembo ebando landa weza ene Eli ebando landa mwana mobali oyo. Jean-Baptiste. Jean-Baptiste alingi vi ya désert. Aliaka mabangi. Molimo kati na ye. Avant Christ aya, prophète aya, il faut Eli asala nini? Azonga. Jean-Baptiste azongi. Ba pharisien ba yeko tuna yebisa biso yonde Messi, yonde Eli, to yonde nani? Amen. Amen. Ba prophète ba tonda na ba secret alevite nga Messi te. Nga pe Eli te. Nga ndengai. Amen. Amen. Ce qui a levé nga Messi, mbangu bazana besoin ba bomaye. Parce que balingi vérité te. Ce qui a levé nga Eli, balbi a bomaki bat na biso abal kuna mutu to bando luka wapi ye? Albi zangai. Jean-Baptiste. Amen. Amen. Bato oyo bazalaka na kan ya Nzambe, Nzambe ayokisaka bango soni. Kosone ekozala ne ya esengo. Amen. O Nzamba kozongisela yo a récupérer na 10 ans ya pasi wana akoti yango na kati ya 11e année ya esengo. Obosani pasi na yo. Etango totambolaka na kati ya moto ya pasi elombe Nzambe azalaka na biso. Amen. Nzambe aza baninga ya mokili te. Soki esengo ye baye. Soki pasi ye basale nini? Bakimi. Ye te. Moninga oyo akota pasi na yo wana nano yebi ye te. Amen. Amen. Tuna mama na bino ndenge nini na nyoko maki na zemi na yo. Wana nano yo yebi Nzambe te. Iyo na libumu. Me Nzambe atambolaka na mama na bino. Amen. Pandoki bazo luka zemi wana elongo.
bando bazoluka césarienne mama akufa yo po sala nini minzambe wana na bino bozotama biso ba oyo toke botama na kati ya mai na kati ya rivière après mbonge ya maswe eleki mbonge bwatu ebaluka mama akufa ngana kufa somo wana ya mbonge ngai na botana botala bitumba oyo satana bandi biso banda bomwana po ayeba ike mwana mobali akotyanga molunge akotya bandoki ya Kongo molunge akotya bokonza kindoki molunge po atonga hotel ya nani ya Nzambe. Amen. Amen. Tikala na ngambo ya Nzambe. Amen. Yambola mabe, yambola kindoki, yambola motema mabe, yambola banzela ya mabe. Oyo ekoki kovanda te na kati ya ndako ya Nzambe. Yambola yango. Ongenga. Mwinda na yesala nini? Epela bampese babima, bapuku bakima. Nzambe azalaka na kana ye. Kozwa Nzambe te lokola bato bazosakana na ye. Nzambe bakanga makeseka moko Nzambe ya mawa. Donc ato sali nyonso lingi aza ya mawa. Boma na yo bato aza ya mawa. Non, na yefsi bino ke chaque terme na monoko ya Nzambe eza na explication nanga. Mawa na ye ezali temps. Soki esili ekoti na likambo mosusu. Soki esili ekoti na likambo mosusu. Soki esili ekoti na likambo mosusu. Sikoni expliquer bino Nzambe comme arbitre na kanai. Amen. Amen. Soki nkolo azo siffler match ya bitumba ya yo nandoki. Nkolo arbitre. Nkolo akozana nga mandoki. Kasi bolobi ke Dieu est au milieu du village. Bolobaka bongo ti. Na yo kabate l'église est au milieu du village. Donc Congo souffrir nango papa pasteur baza au milieu du village. Kasi Michel azala yu prophète ya Nzambe. Na bitumba ya Kab na Nabot. Faut Michel azala au milieu du village. Hein? Alors au roi, ça ne fait rien au kokota lola yo zana yo roi. Non. Le milieu du village de l'homme de Dieu, c'est la vérité au yaza kote ya na miso motonyons pour molimo nyons c'est ça la nini ebika. Ebika. Ata mutu wana ye mutu atiaka mbongo nyonso po église etongama vérité il faut ekota na motema na ye. Soki aza ya Nzambe akotiaka ka mbongo wana. Soki aza ya Nzambe te akosala nini? Akokima, akima. Soki akimi église ekotongama te, mate yokote ya mate, Nzambe akosisite bato mosusu te, Nzambe basala na ye lolendo te. Amen. Amen. Soki mutu aboyi Nzambe atelemisi eke yo ndo kosunga mosala oyo. Soki aboyi Nzambe akokanga ye bozwi wana. Nzambe bozomona akobloke ye bozwi ya bloke mosala. Soki Nzambe aponi yo ke yo okosunga mosala na ngai be mission eleka na télévision bato balanda Kongo ebik oboyi akokanga bozwi wana. Akobotola ngo akopesa ngo moto mosusu oyo akozala na motema ya kokokisa etinda ya nani? Ya Nzambe. Nzambe aza na kamp. Amen. Amen. Aponi prophète moko ya jeune. Alobi na ye kende na Bethel prophétiser musoto etondi kuna. Me ndenge na tindio na nzela komeka kolia biloko te. Ato moni mikungwa kikwiti kolia yango te. Omoni bandakala ya Lubumbashi obitoyo komeka te ekota na monoko na yo. Aucun état de gêne, okozonga l'état de nini? De gêne. Amen. Amen. Na yebsi oke Nzambe azalaka na kana ye. Amen. Kana ye maloba na ye, mokano na ye, bosantu na ye, losambo na ye, bonzambe na ye, etinda na ye, ndeka na ye. Soki obuki mibeko ya kan ya Nzambe bokoyoka na te. Wana oponika mosusu. Soki oponika mosusu okomi ennemi ya nani? Ya Nzambe. Pika siko bobunda na ye. Amen. Amen. Pika siko yo obunda na nani? Na ye. Yango na sepelaki na mwana mobali oyo. Azalaki président na Amérique. Obama. Azali bo occultiste minene.
mais nayebi te conscience ya bato wana mpona bamboka na bango ndenge evanda. Azosala discours alobi na République démocratique du Congo mboka wana ezali na danger. Boyoka prophétie po bakonzi ya mokili na bango baza koboya kotika bokonzi. Alobi mboka wana ezali na kati ya nini ya danger. 1 2 alobi ngai naza extra, naza moto monene na Amerike mpe na mokili mobile, mais oyo seconde tour na ngai ya manda nakopostile lisusu te. Amen. Amen. Aza na bakisi te, akoki koinfluencer politique te, mais il a dit non. Quelle conscience! C'est pourquoi ndeko omoni kisi bato bakende ozwa kisi malamu te, kisi etambwisa yo. Malamu yo otambwisa nini? Kisi. Na Europe, Amerique batambwisaka kisi, na Afrique kisi na kindoki nde etambwisaka bato. Amen. Amen. Etambwisaka bato. Na Afrique manduki, munduki etambwisa soda. Olie soda tambwisa munduki. Soda azoyeba ke soki na beti bato yo masasi ozo bazo sala marche baza na mabanga te pacifiquement, mais bazo pesa nga ordre na beta bango nde na obeta bango boy azo yoke sengo ndenga zo sakana na munduki na ye na nzoto ya bato. Okomo conscience elongwe kat na ye que un jour bako kanganga na samba o sepela ko dendisa masasi na nzoto ya bato. Okomona bato batindaki ye un jour ba livrer bosala banquete bokanga bakangi yo batie yo na libayo vandi babando tunu mituna wana motu ebando zonga. Oh, yango ezalaki ndenge nini? Soda ya français, soda ya Amérique, soki batindi kende beta politicien wana masasi akotuna ye asali nini pona likambo nini? Oh, conflit na bino bowelelaki mwasi na kunzu oya kotinda nga nakota conflit po bowelelaki mwasi na bete masasi pa mwa nakobete te yo moko kende kosala nini? Awa soda azoyebisa ministre to président ya mboka. Quelle indépendance, quelle liberté baninga bapona kan ya mboka na bango. Amen. Amen. Yo congolais il faut pona mboka nini? Hein? Yo za congolais il faut pona mboka nini? Les policiers congolais abattent la libanais. Hein? Pour sacrifier nan Congolais. Donc policier azani libanais. Azamuto Liban. Ya kala. Amen. Amen. Est-ce que okoki ko livrer ya yo mwana ndenga zawa? Nzambe oyo akeli biso akeli mokili azalaka na position na ye. Oyoki aza na ka na ye. Quand on dit Dieu au milieu du village, il y a une explication nango. Elingi koloba mutu azali ekela muliboso na Nzambe. Nzambe akote ya ye, Nzambe akoluka kobika na ye. Mais soki mutu aboyi Nzambe, Nzambe azali au milieu du village. Landanga imalamu. Po tambolaka te na kokanisa ke lokolo ndimela Yesu esili okoma champion. Okosala olingi. Okosimba kisi ndenge olingi. Okozwa kindoki okoloka église okopanza église na ye ndenge olingi. Akosala eloko te. Te. Nzambe azali ba gouverneur ya Congo te. Amen. Amen. Azali te ba généraux ya Afrique. Oyo ke soki mon général azoya na motoka motoka ne yaza na faute tout na motoka ya individu mosusu yaza na faute ale basoda ne bakokita
bakangi mutu wana babandi kobeta ye me mutu azalaki na faute ye nzambe te. Amen. Nzambe te. Justice ya solo esimami na maboko ya nani? Ya Nzambe. Ebongi bato bakotambwisa justice na mokili baute pa ya nani? Ya Nzambe. Basakoli batya bango maboko balapa ndai liboso ya basakoli yambo bakende na baparke na batribunal. Me moto azokende kolapa ndai liboso ya mosakoli na Nzambe te, ya mosali na Nzambe te, ya moto atosaka mibeko te po amema justice ni. Makomi elobi on donne ce qu'on a. Amen. Amen. On donne ce qu'on a. Botala David ya ye kobunda bitumba na Goliath. Bolobi Nzambe est au milieu du village. Donc au milieu du village na bandoki na banganga kisi bandumba tout le monde bakende lolo. Pour Nzambe au milieu du village, le Dieu de la compassion, Nzambe ya mawa, Nzambe ya bolingo et sa bonté dura toujours. Batu nyonso bakende lolo. Kasi batu nyonso atangwa nowe, faut bakota na maswa. Loko baboya ki Nzambe akanga bango na makasi Nzambe na bolingo. Atomoli bango abwaka bango na maswa no? Amen. Amen. Nzambe azalaka na kana ye majana. Soki oponi kana ye osali bien. Kuna na kana ye akobundisa yo te. Akobatela yo. Akobatela oya yo. Akobundela yo na libota na yo. Mais soki oponi kana ya munguna de Nzambe boyoka sangone. Amen. Amen. Goliath Nzambe mutu akelaki. Philistin. Biso koto Nzambe apesa biso misapi mitano. Goliath azwaki bénédiction ya kozwa misapi 6 na makolo na maboko total ya ye esali 24. Biso tozala nango 20. Moninga ya surplus combien? 4. Soki bapesi moninga 4 mituka yo 8. Bosala transport nani akongini? Goliath kutu nkolo angindisa ye na misapi ebele. Mais nkolo apesi ye na beauté ya molai. Si bomonaka ndenge soki na swane na moto ya molai ye akofingaka ngani? Akofingaka ngaka tala mokuse na ye. Tala mokuse na ye. Goliath bapesi ye na nini? Na beauté ya molai. Mobali mbinga. Kulobaka jeune fille moko alobi nga nalingaka mibali ya bambinga. Il faut azala mbinga. Donc biso ba oyo akotala biso te. Toleki mikuse toleki mike. Amen. Amen. Soka bata mikuse mike bata makam. Amen. Ba David bango nde basilisaka bitumba na mboka. Po bato atina te nde bato basalaka makamu na mokili. Amen. Tika ba mona yo tina te. Amen. Mais lokolo za na kaya Nzambe. Miracle simami na maboko na. Amen. Oyoki ngai. Amen. Bachola yo eloko te. Motuya naza na kaya nani? Ya Nzambe. Bando ki bosala ba démarche na bino contre ngai. Ba faux politicien bosala ba démarche contre mboka na ngai. Mais lokola mboka na ngai za na kaya Nzambe elombe ya mboka kosala ni? Akotele. Amen. Amen. Nzamba yokisaka ba oya yesoni te. Goliath azali koya na kodenda na molai na lolendo azalaki pe mobali kitoko. Bakosa yo te. Atomola mabende loboko na ye okotala te. Mboka wana bazalaki na mombinga mobali te. Ayebi kobunda. Amen. Amen. Premier jour boya abeti bino, deuxième jour abeti bino, troisième jour abeti bino. Azalaki moto apam. C'est une force. Ti 40 jours ebeti. Bambinga mibali nyonso bazalaki na Israël pamba bazolenga. Ah Goliath. Azoya lisusu.
Amen. Amen. Nzoka nzambe azalaka na kan na ye. Pakoti réunion na lola. Balobi tout excès. Nuit. To sali Goliath ngolu. Abongola motema. Atika libota na ngai. Nga moto na kela ye. Na pesa ye misapi ya makolona ya maboko total 24. Na surplus. Mulai na pesi ye. Mwana mobali oyo. Abalukela ngai nzambe. Amen. Amen. Botala ingratitude ya mokili. Ndeko, il faut kozala na nzambe. Soki Joseph de la Bible azalaki mo pagano sorcier en Égypte alinga balukela ba égyptien. Alinga mona yebsaki bino boko misanga ministre. Bandeko nanga boya to boma batamboko toza mboko. Mais il avait l'esprit supérieur, l'esprit du cœur, l'esprit d'amour, l'esprit il y a justice, il y a reconnaissance. Alors lui le kola mboka nanga babwaka kingai Égypte ya bingai tika na tombo la mboko yo ba sentir que nazali pambo lipo na bango. Amen. Mukoloni tokozwa bapaya ya mboka o ba koma lipambo lipo na biso. Amen. Amen. Mukoloni tokozwa mutu auta soki wapi akomi général na mboka oyo akomo batela mboka. Soki basali yango te nkola ko soki pe na bango parce que mboka oyo eza na kan ya nani? Ya Nzambe. Biso mboka na biso eza mboka ya kan ya nani? Ya Nzambe. Seigneur azoloba Goliath vraiment na nyonso na salela yo. Otomba mwana mboka no ba Goliath. Bitumbo yako luka na ngai mukeli. Na mboko ya ngai na pona. Lole koti réunion que lelo histoire ya Goliath. Ezo sala nini? Ezo sila. Bola la pongite bola na ngai. Lole koti réunion que histoire ya Goliath. Ezo sala nini? Ezo sila. Bino boyebi ba réunion lole zana bosala pona mboko yo. Amen. Amen. Les orgueilleux que vous voyez, vous ne les verrez plus. Jamais. Les sorciers, les magiciens, les assassins que vous voyez, vous ne les verrez plus. Jamais. Oh, l'eau les a na réunion. Et les mailles en dokiwana ya famille papa no mama na yo. Comment na ye les sousou? Tangu ndunde kolaka, est-ce que mokolo bilanga mona kama? Ayaka komona kana tongo ndunde salini. Tangu mwana na yo azokola, yo mona ke mwana azokola. Omona kana tongo mwana salini. Akoli. Kokomo lobo mwana nga kobala. Amen. Tangu pe nzambe azobongisa makambo na ye. Muta komona yango tokosutuka. Barishu bakosutuka. Babokonzi kosutuka. Mokonza mayele akima na ngambo ya nani? Ya Nzambe. Nzambe avant beta bato atinda ka ba prophète. Mongonga ba prophète eganga. Réunion esi ekota ki lol. Basi ba ponika mutu atina tena kombo ya David. Mukuse kamonene mukuse lokola ngai. Amen. Amen. Ni boyo kalikamango lokola ba aventure nzoka délivrance. Batata ne ba vandi bande kono banda bakendaki makama bitumboy bazanzal zabiloko kende ko pesa ba. Ye wana mba buzo biloko bandi kono ngabolia koto kasi sangwa makama ngwe za ndenge nini nzoka nzanda aponi. Baloba mama balobi te depuis tozaliawa mutu akosala face na Goliath Azate. siko mboka yango nani azosala face na ba impérialiste na ba dictateur soki bana vengeance te loba amen. Amen. Biso toza ba pona mi nani Ya Nzambe. tozo faire face na ba Goliath na ba pharaon na ba impérialiste jusqu'à ce que to débloquer situation. Tozo bunda na milimo mabe ya Chine, Europe, ya Amérique na ya bandokiao. Mboka oyo eza mboka ya kokangola maloba amen. Amen. Zo kangola mananzela ya message ya vengeance. Amen. Nanzela ba prière ya bana ya vengeance. Est-ce qu'on dit yango? Amen. Iyo pe kangola ma. Amen. Alobi bongo ba beti biso biso libota na Nzambe. Non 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 non.
David alobi na kondi meshek te loba na boyi. Na boyi. Loba na boyi. Na boyi. Échec. Échec. Défaite. Défaite. Pas de manche diabolique. Pas de manche Il y a pas sorcier. Il y a pas sorcier. Il y a pas magicien. Il y a pas magicien. Na boyango. Na boyango. Esprit de mort. Esprit de Na mort. boyango. Na boyango. Sous-développement. Sous-développement. Na boyango. Na boyango. Au nom de qui? Au nom de Jésus. Deko. David a yoki a boyi. Et puis comment vous vendez na mboko yo kamutu moko azoya ko beta kabino? Mutu wana nzambe mutu akela yi. Biso tozana nzambe. Boyebi ba TikTok ya ko consulter nzambe te. E bandi boni libota nzambe azwaka défaite. Pona zalaki te. Lokola na ye, mate sale nini? Esili. Nzambe akena ngambo nani? Ya David. David akena ngambo nani? Ya Nzambe. Nzambe na ngambo nani? Ya David. David na ngambo nani? Ya Nzambe. Amen. Amen. Loba ngai na ngambo nzambe. Ngai na ngambo ya Nzambe. Nzambe na ngambo na ngai. Nzambe na ngambo na ngai. Nzambe na ngambo bana na ngai. Nzambe na ngambo ya Bana na ngai na ngambo ya nzambe. Bana na ngai na ngambo ya Nzambe. Kongo na ngambo ya nzambe. Kongo na ngambo ya Nzambe. Nzambe na ngambo ya Kongo. Nzambe na ngambo ya Kongo. Eza alliance. Amen. Oyo sali na nani? Na Nzambe. David na ngambo ya nani? Ya Nzambe. Nzambe na ngambo ya nani? Ya David. Awa bakeli boso ya Goliath. Goliath a résister? Hey. Mokeli aponika na ye. Amen. Amen. David azotune mituna. Yo mulai wana nani apesaki yo? Ebele ya misapi wana oliaka fufu koleka bato nyonso nani apesa yo? Bote wana nani apesa yo? Tala nzambe po asilisa lolendo ya mutu ya kitoko ifo azwele mutu amabe po asilisa carrière wana nde bokomona mwasi kitoko aboya mibali ya lolenge nyonso po baleki mabe akoya kobala mobali ya mokuse mabe elonge mabe lokola ngai po nzambe atalisa eke kitoko wana eza pa. Vous comprenez? Amen. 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 Bokomona mobali kitoko mulai mwasi akonyokola ye mokuse lokola ngai makambo eza na mokili oyo. Amen. Amen. Mwana mwasi moko alobi nalingi libala te bato nye pona alobi te mobali nanga aleki mokuse. Tata mwasi na tene oh mobali aleki mokuse wi yo leki molai wi. Mobali abengi papa ya mwasi alobi papa yaka papa ye telema wana telema ba mesure molai baza molai moko na bokilo oyo mwasi asomoi. Babengi mama ya mwasi mama yaka mama ye mama telema molai aleki na mwana na ye na molai papa na bango mokose batuni ye mama na bino molai tata na bino mokuse babota yo te. Amen. Amen. Problème eza ya molai na mokuse te ya kitoko na mabe te. Problème eza ya kotala na kati ya mokuse wana nzambe aza to aza te. Amen. Na kati elongi ya mabe wana nzambe aza to aza te. Soki nzambe azali nazokangama na elongi mabe wana. Amen. Elongi wana ekosokwama po eponika ya nani? Ya Nzambe. Amen. Amen. Mboka oyo bazopesa ngo pasi po eponaka ya nzambe. Melobi bato bakolukaka bavisa bakota wapi? Bato bakolukaka bambongo basomba balopango na mboka oyo. Mboka ya kimia. Chantier oyo etongami nanu te. Misala ya monde eza na kati ya mboka oyo. Amen. Amen. Yo tala kaka nini ya malunga eza na kati eloko wana. Soki eloko na nzambe eza wana nazokangama na eloko oyo. Okokende kozwa mosala bayebisi yo peke mosala oyo mbongo kofuta yo luka transport na yo moko ya kaka soki nzambe asungi ebongi tokofutaka yo ozongi boyo lali pongi elombe ya bimeli yo ale mosala wana kotika yango te danzina nini na otombola yango yo kokoma mokonzi monene na mosala bakomonaka yo kakoke ozongi meta to yango na ndako baosaloko mosala bafutaka yo te okenda koluka Nini? miso na nge emoni likambo. Haleluya. Matoi na nge yoki mongongo
esika wana eza na eloko. Une année après, okomi mokonzi mo mosala oyo eyebanaki te ezali nini? Mwana nzambe atambolaka na komona epo omona yaka na kan ya nzambe. Yaka na kan ya nani? Kan ya nzambe otoponi nde oyo ezomima biso tina lola. Toponi nzambe te po totikalaka na mokili tozwaka bozwi ya mokili. Biso toponi nzambe po tokende ti wapi na lola. Bomoi na biso ebika. Molimo esala ni ebika. Eba oba poni mokili ata bazwi bozwi ya mokili o bakokende lifelo na moto ko souffrir bakokota boloko ya molimo. Amen. Amen. Oki conseil na zopesa yo. Amen. Kangama na nani? Goliath azoyebisa ye alobi talaka moto apamboli bayaya na yo kutu bakoki te yo kosala minute boni liboso na ngai. Wana lolendo ya Goliath atali molai nzoka kati na ye nzambe azali te. Goliath azozwa échec po kati na nzambe azali susu te. Aza moins reconnaissant epai ya nzambe. Amen. Nayebisaka yo mokolo mosusu soki ozwi miroir omitali ngai mwasi kitoko fuka maloba nzambe Merci. ngai mobali kitoko nzambe merci. Olali olamuki nalamuki ngai mutu pamba oyo nzambe Merci. naza en bonne santé Seigneur opesinga mwana bana otali bana na yo loba na ye Merci. Amen. Amen. Lobaka na ye merci. Salaka reconnaissant epa na ye. Apesi yo mwa mosolo. Otali mosolo lobi ngai eloko nini po nazwa mosolo. Nga nani po mutu nzambe asima mutu apesa nga kabela ngai. Seigneur par na yo yango esunga mosala na yo. Lobaka na ye merci. Makambo malamu moko te koya na bomoi na yo soki nzambe atindi yango te. Amen. Mokilwe preparaka kama be contre yo. Kindoki balien preparaka kama be contre bomoi na biso. Malamu ekomelaka biso na nguya ya nani? Ya nzambe. C'est Dieu. Amen. Amen. Soki obeli obiki nzambe motabiksi. Amen. Nzambe. Parce que kaka mwa maladi wana kasi mosusu akofaki na. Tension wana mosusu azwaki nango paralysie. Ndeko likolo ya bampiaka wana mosusu akende kota ndako anganga ti akezwa liboma mpiaka eleki na famille na kota ndako anganga nazwa bakisi azwa liboma azolokota matiti. Mais Dieu te protège na ba mauvais temps na ba bon temps. Amen. Loba na ye merci. Merci. Amen. Amen. Tongo moko ekotande kozala tongo ya miracle. Amen. Eloko te ndeko. Un jour Dieu nous bénira. Amen. Toko fongola pe mo entreprise. Yo zui mosala. Un jour viendra. Dieu a suscité bato pe bazana moyen. Kwa créer moi entreprise po bana nzambe bazwa misala. Nous souffrons parce que tozo kende kosala na maboko bandoki. Ya banganga kisi. Bana nzambe bazana ba esprit te ya ko créer. Ke nazana ngona créer bana nzambe basala. Papa pasteur bakozwa bambongo bake kochango lisusu na ba société ya molili ya molili ya boxe ya kache ya football bongo église ya ko créer mo entreprise bandimi wana bazosala mbongo ezozo menzambo oyo poni ngambo na ye akolongola yo so. Amen. Mpe azopangusa yo mai na Amen. 40 jours babeti bango apangusi bango mai na misu ndeko. Goliath azoseka ke lokolo ekirei alobi David ka moto mokuse na kosilisa carrière bandeko nokutu bakoki te. David alobi tala nani oyo azosakana na libota ya nani? Ya Nzambe. Koyoka maloba ndeko kobondeleza koyeba koloba koyeba kosaka. Alobi nani oyo mupagano nini oyo boyoka mupagano nini oyo aboya Nzambe lelo ya kosakana na libota ya nani?
ya nzambe mutu na yo wana lelo ezosala nini po nzambe na kana ye match wana esalaki 5 minutes esalaki 2 minutes esalaki 1 minute seconde tiers sangwa Goliath esalaki nini sangwa banguna na yo esala nini na tuni yo sangwa banguna na yo esala nini mokano oyo ozozwa ekosalema bongo répondre ngai sangwa banguna na yo esala nini répondre ngai sangwa banguna na yo esala nini sangwa banguna ya Congo esala nini ezosalema bongo sangwa banguna ya bana na nzambe esala nini sangwa Goliath esilaki po nzambe aponaki ka ya kozala. Amen. Saul aboyi nzambe aponi ka ya bamagicienne abandi David bitumba alongaki yo na ye bozotambola na ye obanga nganga kisi tondoki ya biso bomoi ekoma mokano ya nani ya nzambe mokano ya nzambe nzambe ako permettre mwana na yo alena ndoki azwiki ndoki te nzambe obosomo nzambe akotika bango bazwi mpe poison batie yango na biloko akolia na mikro oye po osimbi mikro boyo otatoli ka ndenge osimbi mikro maloba no aliboso ebimisi ka moto etumbi poison twa bavandi bazozela une semaine eloko te 2 semaines eloko te babando tuna mutu batina eske ochaki penza nachaki ate ochaki te achaki esali eloko te po naza na ka ya nani ya nzambe nzambe na ka ya nani ya ngai. Amen. Amen. Okoti na bis ba préparer na bandoki ke bis wana ezosala accident bato bazala sacrifier nzambe ako permettre pe bis esali accident bato akokufa bakufi me moto abiki kaka yo. Amen. Nkolo ya ba compétition nde nazote ya bino oyo abangaka bitumba ata 6 millions de sorciers batelemi contre yo makomi olobi bakopanzana moto na nzela na ye nzambe ya compétition victoire na kan na biso. Amen. Si oyo eza prière nazana ko prière pour moi. Amen. Nazote ya yo nzambe ya ba compétition tala atanza oye ozana bituma na banguna nzambe na kana yo banguna bazwi arbitre mutu na bango. Amen. Alléluia. Alléluia. Na ba matcha mokili oyo bakozo arbitre mutu na bango bozo mona pende ngazo sale justice mais qui point gagner echebi c'est-à-dire na arbitre na ba supporter na équipe wana ba yo samini so na arbitre yakana bango iyo problème ezaka te nzambaza l'arbitre yo ka problème ozalaka na kana ye ame moka na maboko na ye iye andima yo azala na kana yo esili match esalini esili bitumba esili kaka po aza na kana ye tika nzambe ya ngolu na kombo ya Emmanuel azala na kana yo. Amen. Tika nzambe ya loi na kombo ya Éternel azala na kana yo. Amen. Elombe ya vengeance tout cette puissance asili sa bitumba na bitumba sala nini esila Zamba vengeance asili sa bitumba na yo. Amen. A venger yo. Amen. Siko yo Dieu au milieu du village. Mais yo kama commune ndenge zolo wana Paul. Si Dieu est pour nous, il sera contre nous. Amen. Amen. Donc s'il est pour nous, qui sera contre nous? C'est-à-dire qui wana qui sera contre nous? Azana kamusus. Majan, ozana banguna. Mais bakokoka yote. Pon nzambe azana ka. Yoka loi ya Moïse, ils te feront la guerre. Ils ne te vaincront. Ils wana qui te feront la guerre. Si kamusus. Kamusus te. Kamusus.
toza na elombe nzambe ya makoki. Amen. Amen. Yozali nzambe, yozali nzambe, yoza elonga oyo abundela kanga. Yozali nzambe. Betele maboko na ta moko. Betele maboko na ta moko. Beta maboko makasi. Yozali nzambe. Yozali nzambe. Beta maboko makasi. Yoza elonga. Maboko makasi ndeko na ngai. Yo bongwani te. Oh yoza elonga. Papa yo bongwani te. Leta maboko ndenge na zobe. Leta maboko ya victoire. Leta maboko ya makasi. Proclamer victoire. Oh yo bongwani te. Yesu. Est-ce que maboko ne koyokana? Tu acclamer ye. Yoza elonga. Yabo moyinanga. Katola elonga. Elombe azala na ngambo na yo. Akangola yo beta maboko eza prière na yo. Yoza elonga. Yabo moyinanga. Yes. Elombe ya vengeance. Yoza ni moto. Oh yoza ni moto. Maboko pona ye. Voilà. Yoza ni moto. Moto ya elonga. Yoza elonga oyo. Yose kwisaka. Ata bakufi. Betele maboko se kwisaka ndeko na ngai. Papa yo pambolaka. Yo pambolaka. Oh elombe. Yo kangolaka. Oh yo kangolaka. Akangola yo azana ngambo na biso. Akumisama. Akumisama. Oh akumisama. Oh yes. Elombe. Apambolama. Apambolama. Maboko. Maboko pour le roi des rois. Esprit. Apambolama. Apambolama. Oh azaelonga. Akangolaka. Oh akangolaka. Oh azaelonga oyo. Elombe akangolake. Akangolaka. Oh azaelonga oyo. Akangolaka. Ubomo yinanga. Maboko maboko maboko. Nakumisiyo. Oh nakumisiyo. Oyo zaelonga oyo. Abundela kangai. Est-ce qu'on dit? Est-ce qu'on dit? Est-ce qu'on dit que nzambe na bomoy e bandeli pe suka mokeli na nyonso o Moïse abengaki éternel, Christ abengi mon père, bana vengeance babengi tout cette puissant. Est-ce qu'on dit que azana ngambo na yo? Amen. Est-ce que on dimi okene na ngambo na ye? Amen. Est-ce que on dimi asala misala na ye nyonso na bomoyi na yo? Amen. Est-ce que on dimi akangola yo? Amen. Est-ce qu'on dimi a élever yo? Amen. Est-ce qu'on dimi accorder yo ba victoire? Amen. Est-ce qu'on dimi a pangola yo? Amen. Est-ce qu'on dimi a confondre banguna na yo? Amen. Est-ce qu'on dimi a confondre banguna ya mboka na yo? Amen. Andako betele maboko loba na ye merci. Loba na ye merci. Betele ye maboko loba na ye merci. Parce qu'il est notre Père. Betele maboko loba na ye merci. Betele ye maboko. Parce que longi. Parce que longi. Betele ye maboko.
Merci Jésus. Oh Père de gloire. Merci Père de gloire. Merci Père de gloire. Merci Père de gloire. Yoka. Yoka. Biso bato pamba. Mandimia ya nangamo na biso. Amen. Po asokola biso. Amen. Po akangola biso. Amen. Po akomisa biso bato. Amen. Talanga na miso. Na miso ya bonzambe. Ndeyo koyeba. Ngana zali nani talanga. Na miso ya bonzambe. Ndeyo koyeba. Ngana zali nani talanga. C'était la maboko za prière na yo. Batala yo malamu parce que ye azana ngamo na yo. Ale talanga lisusu malamu. Na miso ya bonzambe. Wana okoyeba. Ngana zali nani talanga. Ona miso ya bonzambe. Ndeyo koyeba. Ngana zali nani. Ale talanga malamu. Ona miso ya Ô Esprit tout c'est puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Kongo. Eza teke soki mwana ke epai ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata azwa manduki ya bomba ye te. Oh la vie pasi ye mawa oh la vie pasi ye mawa. Oh Congo pasi ye mawa oh Congo pasi ye mawa. Oh liwa pasi ye mawa oh liwa pasi ye mawa. Ona nini yango Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Zambe apesa mutu makoki pe makapasite nyonso ya kobimisa bato na boumu, me bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh son enfant. Voilà, ba maman ba télé. Oh, nziam tat. Kalkan nziam. Tosali nini pasi mawa toyibi nini pasi mawa. Tolala wapi mpasi mawa tokende wapi mpasi mawa. Oh kona nini la vie mpasi mawa kona nini Congo mpasi mawa kona nini liwa mpasi mawa kona nini la vie mpasi mawa kona nini Congo mpasi mawa kona nini liwa mpasi mawa. Loi esili, grâce esili, et comme étant il y a vengeance. Oh vengeance, sala mo sala na yo.
okende eglize mpasi ye mawa na politike mpasi ye mawa na Kinshasa mpasi ye mawa Pubele tondi mpasi ye mawa Il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh, liwa mpasi mawa oh, liwa mpasi mawa papa kei mpasi mawa mama kei mpasi mawa oh, papa kei mpasi mawa mama kei mpasi mawa ona nini yango mai na miso ya bana na nzambe ekomaka poison na kan ya bambula bana ya vengeance système ya légitime défense voilà ezali moment ya koswana te ya koluka baraison o biso bachrétien biso église noire biso bamusulman awa eza nanu moment ya kobondela Congo dénominateur commun oh merci gloire oh esprit tout cette puissant okendero pampasi ozonga na Afrika mpasi ye mawa na Amerika mpasi ye mawa na Asia mpasi ye mawa wapi makasi ya banganga ya bachef coutumier bakumisaka biso nde bachef de terre mawa armée ya vengeance élimine bango tout puissant ye mpona Congo tout puissant pasi oh ezo changer pasi kende na camp ya ba mercenaire kangola mboka mpasi mawa oyo eza temps kangola bana ya vengeance mawa David liboso na koleo bala mpasi mawa akendaki te kaka na maloba oboyi kobala mpasi mawa me akendaki na maloba mpe na libanga bana na nzambe bachange ndenge akobunda bitumba na bango bapapa baleli mpasi mawa bandimi baleli mpasi mawa mpona nini yango Esprit tout cette puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Paye à débit à temps. Pona bato mabe. Pe bato malamu. Lolendo ya pamba.
Hey, totika lolendo ya oyo nde pamba. moto. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mai. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mopepe. Basila kosuka. Esangani basila kosuka. ekomi molunge yango tobengi lumbe lumbe mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. lokola Pharaon. suka ekozala somo mingi. vengeance kanga bango. Pona nini oyokaka te? Corée d'Atambiran Mokola suka bakutanaki na lumbe lumbe Kinshasa. mpe mwete mwete. ekozala na Kinshasa. Yo, pona nini oyokaka te? Yo, ezala na temps ya grâce. Ananias na Mokola Safira suka ekozala na Katanga. na Elimas Mokola suka Le magicien. ekozala na Katanga. bakutanaki na lumbe lumbe. yo, Mokola suka Awa pe na ekozala vengeance. Katanga. Mokola suka Mwana na mwana ekozala benda. na Katanga. yo, mpe ya mikebisi. Lumbe mama mwete mwete. Lumbe lumbe kasi bana na Nzambe mwete mwete. bozala tranquille, boza na problème na moto te. Mokola suka ekozala na Afrika. Mokola suka ekozala na Europa. Mokola suka ekozala na Amerika. lokola oboyaki conseil yo, bunda sikoyo, mama mwete mwete. bunda na moto Lumbe lumbe mama mwete mwete. na mai yo, Lumbe lumbe mama mwete mwete. mpe na mopepe. Lumbe lumbe mama mwete mwete. bien aimé, fongola motema na yo, changer position. Mokola suka ekozala na bandoki. Mokola suka ekozala na barishe. Mokola suka Makambo ye ekozala mabe. na politike. mokili échauffé. yo, Lumbe lumbe mama mwete mwete. Lumbe lumbe mama Merci mwete éternel. mwete. yo, Lumbe lumbe mama mwete mwete. Merci mon père. sereba, Lumbe lumbe mama mwete mwete. Merci Esprit tout cette puissant. Mama mwete mwete. Mutu na mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Mokola suka ekozala na lifelo. Mokola suka ekozala na lifelo. Mokola suka ekozala na lifelo. yo, yo, Mokola suka ekozala na eglize. Mokola suka ekozala na eglize. Armée à Mokola justice. suka ekozala na eglize. Esi ekiti. yo, A mettre fin. Na makambo teya nyonso. bango. Tuna bango. Venger bango. Juger bango. Les jours Vengeance kanga de bango. l'éternel. Vengeance kanga Les bango. jours de mon père. Aujourd'hui, Tuna bango. c'est le jour de vengeance. Okoéchappe ndenge nini ndeko na ngai. Tolobaki banda kala. Oboya ekoyokela biso. Tala sikoyo. Mokolo ezali ekozala somo mingi. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa.
mokolo ezali ekozala na Katanga okokimela wapi ekozala na est ouest to nord mokolo ezali to na sud ekozala na Kasai to na Afrique baby yo